This is chicken baya mwasi soso. Totie mwa galiki, mwa tangausi, mwa paprika. Subscribe to my channel, please. Bomi abonné na channel nanga Harriet Kilumbu Shembo TV. Totie chicken na biso, soso na biso na moto. Eza soso ya pete, eza ya makasi te, yango nde tokalingi mbala moko. Galiki eza na kati, mwa tangausi, mwa muscade na kati, tozokalinga yango. Bana balingaka mingi yango. Abonnez-vous toujours. Soso na biso mapapu ebeli, tokalingi yango kaka, bana bakolia yango na chips baya mwasi. Yango mapapu bana balingi yango mingi awa. Okuta ese ekalingami mapapu na biso yango wana eza. Baya mwasi, baya mobali, kaka ndenge ezalaka, mwa babeki na ndako, nazotumba mwa ngombe na ngai, toliango ata na makwanga, bana balia. Toza na biso na baconfinement awa, toza na choix te, babeki mpe kaka na ndako, tolia na bana. Nazalaka na mingi te, nasengaka, nalobaka yango mikolo nyonso, bolemba nga te, bomi abonné na chaîne na nga Harriet Kilumbu Shembo TV na YouTube. Baya TikTok nyonso baza na kati, so boke na YouTube na Harriet Kilumbu Shembo TV, bokende komi abonné na chaîne na nga. Masolo ya kolamba, mateya pete, ba histoire vrai. Coucou, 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 coucou. Abonnez-vous sur notre chaîne Harriet Kilumbu Shembo TV. Abonnez-vous, bozanga te baya mwasi, rendez-vous lobi. Biso masolo na biso ezala toujours kolamba, mateya pete, ba histoire vrai, mais mingi base na ngai ezali na YouTube, ezali nde kolamba. Oyo koluka olamba, okokende pa bokilo, oyebi kolamba te, kote pa Harriet okoyeba kolamba. Bokota, see you, bye, enjoy your day.